mandat d'arrêt va rescaper va victime ya Kamuna Sabasengi na CPI Babaka Kabila Bocham na Ramazan Shadari. Commentaire. Merci beaucoup mon amboka. Oh tu es Sarabino déjà biso ide pes tu es Sarabino Kabila kita mata azanyo kabakati mutu mukila makoningana. Awa siko mambi makambongo commission loko chatembe. Kabila ba okanga ete ba osimba ete wana Kabila camarade ya fachi. Wana boa droit ya fachi batambo wale ba melaka nae. Na kati ya mandat d'amener batini ba oso po bango ba okende. Ba kombo otanyela baze bele misato otanyela me baza liste mulai. Papa, awa déjà ba sali oya ba liwa ya bato bino boboma. Obo sakaja. Obo pia. Toza ba preuve. Oyo eza likolo ya CPI, le liboso message justice congolais. Oyo bino fallait bo kende ko répondre na ba acte na bino bopozaki ngonga ngo ebelemi. Kabila za microbe oyo za na kati ya mboka na biso ba Ramazan Shadari baza ba microbe, tandis que bango baza na kati ya mboka oyo évolution ekozala te, pasi ekozala bitumbe ekozala souffrance ekozala po bango baza ba dongolo miso. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, Nabandino sur la face céleste. Mbote Nabino Mbote, Bozali, Ebele, partout dans le monde, Bozar Rolanda Bisso, par l'avant internaute, Napessimino Mbote, à niveau États-Unis, Belgique, Namoni, Siwa Mbanja, Maman Fatou na Suède, Bozana, Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier, en République démocratique du Congo, et Saline de Konabino, Moïse Mankantibal, Nemiso Bolingaka. Tout le bateau, automessa la décryptage ya actualité politique boye bateau zawa pito so kende wa pito kosuka wa merci mina ndeko John Mbo qui mena sur ma caméra ndeko Alvi bien les secrétaire l'équipe Malava Céleste na bosete Cécile Mboko la future maman de Masiara na pisi moté lelo to lobela nini to le mamotali ya mboka ko diminuer réviser sort il y a RDC aux années, la bloc il y a Bachine, marche à la Mouka le 29, Est, bah autorisé, bah autorisé. Après séminaire, il y a 5 ans à celle-ci, conclusion Pessani. Qu'est-ce qui va se passer dans les jours qui viennent? Isabelle Lema autour de Nimbola Awa, Bissunabino. Nani a profané Tombia Baba Kyung. Tous en ont les autres en même langage, dans ma boucle Bende. Ça fait un bail de éviter à faire ça voyage à Zaga Awa na comboné sur ce kimi et moi on s'est présenté mais de déjà baebi n'est tout ça décryptage mon amboka mbote mon amboka antibal mbote belé bonne santé ouais santé merci na ngolo nzambe tozaki na moi ngolo kolongono mambetali santé ya nzoto sikoyo mbilinga ekei makasi zongi na kimia bonzambe. OK, makasi zongi na kimia bonzambe. Bano boye beso antibala za nani awa ça fait bail Nicolebele. Antibala mbina. Merci beaucoup na balandi na biso otorobaka mona musala na bino le président Neymar avocat ya peuple molobeli na bino obo pese musala ya kokota par-ci par-là ya luka information mambi matali mboka yeyo to pesi bino su bambote ebele. OK, to pesi bambote ebele. La monka ya Martin Fayulu batie manche le 29. Est-ce que ils ont l'autorisé bo ça toujours réprimé ndenge bokubandi okubaki état de droit mais tout le monde c'est comme si binona kabile komelo komone bande baza ko. Est-ce que manche la monka le 29 ils ont autorisé mais ils ont toujours réprimé. Merci beaucoup mon amboka. Mais bozo bangani. Ouais, merci beaucoup na malobo pesi na. Même na bicha mutu na épreuve, bo tient na épreuve. Merci. Bota la sokoza na bato. Merci. Pourquoi bozo bang retient na épreuve? Merci Belé Antibal, Mambi Matali Martin Fayulu Madidi, Mambi Matali marche. Ba organisation nyonso o azo sala ils ont pesa nga passe pe mo. Après ça nga Sonia Roloba ko a se comparer na Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Après Etienne Tshisekedi wa Mulumba Martin Fayulu Madidi. Martin Fayulu Madidi a sous na crédibilité
aza na dignité te pas peuple congolais. Et puis na rappelé Martin Fayulu m'a dit de sika azala tanga lobaka na kombo ya peuple. Alongo la komba président Neymar. Alongo la komba base IDPS. Po ya za na pona peuple te. Et aza wana pona ba étranger, pona ba soins personnels. Donc ba bien na moko quoi. Donc aza wana pona peuple te. Martin Fayulu a organisé marche. Ah ouais le 15. Biso so totali yango na betando ike. Papa wana aza papa moko ya buzoba oyo aza na monopole ya peuple te. Papa a tenu ba discours moko apesi nga soni pe mawana misu ya monde entier. Lokola opposant oyo abimaki libanda po lobela peuple congolais asa la marche pour na peuple passe au peuple azomona ba institution mboko eta mola malamu te tiseke da osa malamu te peuple azoleta nzeleza makasi ya kelo ba bêtise. Martin Fayulu e banditi suka ko ofinga nika ko finga. Afingi ti eko finga voir même la vie privée oyo ya mokonzi ya mboka Antibal tangu Martin Fayulu aza libanda aza wana pona peuple congolais aza wana pona mametali vie privée Tshisekedi te Tshisekedi bima libanda to nzima ya tambola lokola nga mais surtout toke na kofinga bino idepesa kofinga Kabila non falo kofinga bino Fayulu eza mokie Kabila to finga makambo eza pa na ye Kabila to finga ye médiocre otambusa mboka mabe aza étranger kombo na eza Kanambe Hippolyte aza alingi mboka Congo te totalisa makambo na kosala mais ya ke le plus loin aloba te Tshisekedi bima lokola nga to nzima ye musa na ye akenda akolinga basi ya mike adirangera basi ya mike siko ya zaki na Tshisekedi to ndolinga basi ya mike viole sa vie privée Tshisekedi etali na nini yo loba mami matali mboka peuple azo souffrir peuple azo nyoka ma awa John Numbi awa ba osiko kanga biloko na kati ya résidence privée John Numbi o Kabila asala nzambe apesa tete ba etoli 4 mitu na ye ba osiko kokanga biloko e degré o ezalaki wana Martin Fayulu lokola opposant abima libanda loba peuple congolais badongolo misu baza wana to telemela to bengala bango baza libanda Fayulu na muzitu bazo escroquer peuple congolais na ebisa yo mona mboka Antibal Fayulu na muzitu balobi Tshisekedi aza président illégitime aza président lokuta mais tokende na bango malembe baza ba député na l'Assemblée nationale salaire na bango ebimaka na fin du mois mutu lokola muzitu par mois azozwa $21,000 par mois à ça $15,000 Mami Matali ancien premier ministre $6,000 Mami Matali député national mbongo wana o bango bazoka ya biso bato ya pasi mama papa ozola na ngai muzitu Martin Fayulu ba miyibi bato ba yibaka mbongo na bino ba osala musala moko te mbongo yo teka ba futa ko tike o futa ka taxe à l'état basangisaka yango bazui muzitu bazui Martin Fayulu na fin du mois suka yango na bapesi bango mbongo mais mbongo wana basaka musala moko te wana ebisa bino mais boye ba yango muzitu Martin Fayulu bazalo e bango na FCC bazalo ko la ceinture ora bengaka FCC la muka bazalo ko la ceinture yo ke nebo ngala ke boto kuta liboso carte za bongo donc muzitu Martin Fayulu da bazu da bomba là et pas Kabila da la récolte wana ezaka distraction ba ebi yango malamu bango ba boulette Tshisekedi na bango cette sélection mokonzi mboka alobi to ke une élection 2023 abi te discours ni to ebisa peuple po to za biso le côté donc que opposition na biso to sta les ande ya kimoyibi donc il faut to lukane ba poste na biso to ke na voie dialogue bazaki na carte o makasi ba organizaki ba sala mokolo le 15 yango ezaki échoué o bazaki déjà mbongo pe ya Kabila Martin Fayulu na muzitu après ba moni me simité le 15 ba habité nyongo wana to refuta yango na mikolo za ko to organiser marche musu poto sa ba bêtise wana mais ba yeba yango mina ngonga oyo peuple congolais a commis ozake peuple congolais bondaki ba vidéo Martin Fayulu na katsa mutuka na ba muzitu na ba Alexis légal Martin Fayulu habito kita to tambo makolo ba habité président ko kita te toza mukie toza ebele te tosa ka marche na kati ya mutuka tala opposant ata ba intercala ki Martin Fayulu lokola opposant au peuple a voté en 2018 papa te Tshisekedi wa Murumba ata ba intercalé ba combattant bazaki ba sali ba deka ba bimba marché o akokufa kufi o akozonga azongi sikoyo bino bato ba vota bino bazawa wapi. OK, merci, tu continuer, tu es toujours dans le dossier Arthur Bino bataille d'EPS. Jamais Kabunda Rabundi ba image sur les réseaux sociaux, ba tobel ba piné ya maman Marthe.
chaque fois ils sont en week-end à Polo to bola pine et so ça image état de bino IDPS bato bando c'est pas bino bendeli ata zoé to tira ma bino ko ante ça vrai baiser tous. Merci beaucoup. On a vu la vidéo ti to ba pèse ordre la police bato bol ba pine ti to bola pine maman manti. Merci beaucoup Antibal. Ah yo yebi bien. IDPS benda folaire pour amour. Merci. Comme koleka. Wana za ba dongolo misu bato baza na posa IDPS ça la musala pour na peuple congolais té. Bah Monique Kabundu 520 gigas, le casquette blanc, je lui salue en passant. Azo sala musala pour na peuple congolais. On les a local bosso ba ko sele eta. Bozu ko sele a sombi lo pango. Ya mbongo ebele Kabundu. Aibi bongo à l'état sombi ma pango par-ci par-là. Ba kako sa ba vertication ba ta esika le pango na Kabundu sombi na été. Et puis après bazo ba na Kabundu ba yebi ata na quartier te ba te le pango bongo te. Tokena mambetali na polo atolu ba pine za makamba lokuta. Eza ba ini peuple badongolo miso bato bazaona pona ko bebi sa réputation ba konzi IDPS ba image à tout monde eza monté eza lokuta papa bio ngana to ebi mbaje bato wana malamu wana baza ba nzambende ya montage bango ba okyo motelelo moko so foni miste ok makala ba jela ba bazaki nango eza mama sekata ba peuple congolais eza lokuta Kabundu azotambola na makambi mambi matali l'état de droit et le but est pesier penzela te atinda ba autre batolo ba punir ba tourner eza lokuta eza ba jeune bango ba kabana bango ba ini peuple déjà to ba jeune bango malamba to mettre bino en garde kala mingi te to ko chabino maboko. OK, merci kala mingi te c'est un beau chabino maboko to ena dossier à Tseni Mboso akutena mukonza mboka akutena kina na niveau ya Lubumbashi pona maka donc 6 mois au 6 mois au té en septembre baza ko entériné bureau ya Seni donc ça dit kadima a commencé à officialiser ce kadima zo officialiser na kati ya composante na composition ya Seni la bureau ya Seni et c'est ça qui dit batute la muka tindi batute église catholique na CC babo tinda batu et ko suka ndenge ni bo sala c'est ni moi ko ezali union sacrée bis bien au sein atoke na dialogue ba voir monsieur singa dialogue qu'est-ce qui va se passer. Merci beaucoup mon mboka na malobo pesingai mambi matali seni na ebisa yo badongolo misu baza ebele awa totalaka bandeko na biso église catholique o bazaki na posa mokonzi mboka akotisa même mise na kati mambi matali seni batu ya catholique nde baluki bambilinga nyonso oyo eza catholique SCC kande olobaka toloba toloba te batu ya catholique babe wana na kotanga komona me soki nalingi abe wana o boyebi abe wana asilikela candidat na bango bazaki na posa mokonzi mboka soutenir ye na kati ya Seni abeona asilikela candidat na bango pourquoi akenda komona mokonzi mboka avant kosola na ye a soutenir ye azala wana lokola président ya Seni abeona ke pe chef de l'état mokonzi mboka tanga biso na Équateur na ba institution nyonso ya mboka biso tozate na ba poste régalienne biso tozate donc est-ce que ata seigneur okopesa biso yango te mokonzi mboka yebisi bango alobi totindi bino bokende bosangana boluluka bodesine ndenge bino bokolinga candidat oyo akomema peuple congolais na élection moko ya malamu oyo ekozala crédible apaisé transparent au peuple congolais akosepela oh non esala matin na république démocratique du Congo badongolo misu babi te chef de l'état yo faut soutenir kaka nde na biso ya mboka na biso po biso tozwi baposte te tozwata Seni soutenir biso so soutenir biso totyaka nde na biso zala ta wana po tozwata Seni mokonzi mboka alobi makambo wana etalinga te soki nalobaki makambo ya Seni à l'époque ezalaki po malonda peuple congolais aboyaki ye peuple congolais atelemelaki malonda baparti politique ebele babimaki na nzela na balabala babaki non malonda koza esika wana te yango totelemelaki malonda tolongolaki ye tobi boluka moto peuple congolais akosepela na ye bokende bosala consensus bobeta masolo na bino bobimisa biso candidat oyo akozala na Seni basango wana lokola mokonzi mboka aboyaki kosoutenir candidat na bango babi te lokola ya aboyi
to comme maman opposant na ende to moi to signer candidat oh bango ba ko bimisa nga mona bango ekozala te lokola kadima azali moto ya tribu luba ba habite ya zande ko atiseke de ko simba te il faut to temela CV na to ko signer yango te na mboka oyo peuple congolais zonyo kama badongolo miso o bazali ko boma mboka ti lelo o vo même bango moko ba catholique ba traiter bango ba médiocre mais lo ba komo ba baninga FCC la Muka église catholique ba sangani ba komine loko moko ba onde ba opposant Tshisekedi o ba telemende fachi pona nini Tshisekedi a chika temps enseignement Tshisekedi na poso iba mbongo te poso linga peuple congolais azana posa Congo kende liboso peuple a sepela alongo la passe o ba habite biso photo te mais la vision et Tshisekedi biso to za la wala pona ba bien personnel na biso moko Antibal peuple congolais na miso comme vigilant awa kala mingi te mboso déjà pesi contre randi et puis mokonzi mboka na biso ba kitaba matata ba boyi ko tinda batu ata ba boyi ko signer ezamba liboso te catholique boya ko signer ba ezalaka sisi bandima ka de ba boyaka eza histoire esikate wanda to yebi yango mais ba institution mboka ko sa musana yango oyo baza déjà sisi sona baza majorité ba okende na biso tina élection ba bimisa biso mokonzi ya Sénat oyo peuple ya Seni au peuple congolais akosepela akolinga asela biso élection kitoko na kati mboka oyo. Bilan provisoire état de siège et comme négatif et positif. Positif makambo esa makitoko positif d'année. Oh papa yo zo kate kuno na est musala yo salama Tshisekedi za black ta eza ba dongolo misu ba secret bi miebele na kati ya état de siège badongolo miso bazaki ba député ba sénateur ba homme politique bazaki ko soutenir ba force armée ba rebelle badongolo miso oyo est pour créer ba mbilinga peuple la ko falokola mbinzo baza déjà na kati ya sac bana ebisio ba kombo na bango nyoso za na liste awa kuna ba groupe armé zaki lokola maebo na force état de siège oyo chef de l'état atinda ki basa musala musazo ko ba seko ko bana ebiso na minto peuple est ba o sepela donc ezabitu maro ko sila na mbala moko te foye ba antibal na kati mbora na biso badongolo misu bazaki ebele ayo zo mona la résidence ya John Numbi un simple général eza kanté mais résidence privée na ye bakuta bibundeli ya bongo to ebisa ki peuple congolais de pekala baza ko cha motema o kinga kati kuna nde danger to ebisa ki bango ba généraux nyonso o ya kanambe na kati banda kuna bango ba bunker ezalaka o bacha ba mandoki ya kanda juro ko kaka ame mame e indi yango kashe dara loba soki bon mais comme ça va venir dans Albert il m'a ko déstabiliser pays bazaki déjà ma cantine so siko na minutes oyo badongolo miso ba ko sala trafic continue ba minduki na minutes nzela kangami et comme siko to kata ba misisa nyonso pa badongolo misu kala mingi te ko yoka résister kitoko ya état de siège oyo mokonzi mboka Chilombo asali oyo ki ba américain da ba kitaki na terrain kuna black ya susté bazo poudre des ordres Chilombo sa musa ba ba konzima te baza ba ignorant mais pour votre formation peuple congolais et sika bozali ba diaspora état de siège eza na réussite totale Tshisekedi dans sa black té état de siège black ya té ba dongolo miss oyo ba bata makina ba sa militaire parlementaire kate ba oza dévoiler en posa bo bangelo ko moko tende musale ko ba se ko ba bo betela mokonza mboka maboko. OK, merci. Na ordre du jour au débat dans l'Assemblée nationale des pères et des mères ils écarté Katumba longue bino banolo bato ntambonga muninga noté. Merci beaucoup. Kande balobara Chilombo beta politique moro asa no ro distraire yo soit distraire yo après ya zuyo Chilombo papa ba na ebisio ba ordre du jour ba chewana so no gangi tour des pères des mères mais yangwana na session de septembre exact. Est-ce que ba bimaka ba session sili aba session ba cheba biti ne ba cheka ba session so ba ochate et sili libela mandat de secret to lobi kala papa kita mata papa lo wana le père des mères bande ko na biso belé ba keye bande ko Katumbi ali bande ko belé na lo wana le père des mères mutalo bango de net sa funga te ya wa ko yana lo wana na samela so to kolia ye zanga te mutatinda yana Katumbi bakadi mo ba keye baba ba kingo ba kei na loi de na loi wana de père et de mère
papa to bosani makambo wana te peuple congolais za ozake ceux qui ba député ba ko bossa na peuple congolais ko rappeler bango po bisiri to tinda bango kuna ba député wana baza ba auto bengi ba tinda mina biso peuple congolais ceux qui bango ba bossani ko cha ordre du jour na loi wana ba longola ngo ba tia ngo écarté ceux qui ba leka nyaka biso peuple congolais to ko dévoiler bango Katumbi akita matata zibo mengolé nyonso apanti biso to ko dénoncer et puis acha yango na mutu na ye présidence ya mboka Congo oyo alongola espoir akotika la kozwa yango soko mokete akende na bale akende lokola président ya FIFA pa linga bale mais o makambo etali présidence ya République démocratique du Congo Katumbi abosana peuple congolais azalozake bakosa bino te balongoli loi wana Katumbi agane bino lokuta kala mingi te boko kason merci beaucoup. OK, merci kala mingi te boko kason wana eza maloba oyo euti epai na yo ndeko Nema donc j'ai toujours na yo to coach na dossier ya ba biloko d'arrêt alimentaire ukanki awa sose zo kita tomse zo kita to komi wapi na nazo ko sa peuple IDPS beaucoup mais jamais ka sam jamais ka sam ndo sala ba pano a tchena c'est 50 non ba tongi njate me date c'est pano banda chan jele pe tiko to ngate ozo promettre mais sur le terrain bande ko bele ba to mo le lokote to suki wapi na dossier biloka kulia. Merci beaucoup mon mboka Antibal na malobo pesingai eloko liboso na mboka na biso ezali ke motema mabe kindoki peuple congolais moko na azana poser avancement mboka na été peuple congolais ko la to lia te biloko ekite biloko zo mata c'est que dans ça eloko te gouvernement c'est eloko te mais tant gouvernement zo ba décision au le peuple azala sima gouvernement soutenir ya ko ba est kosimba et kosimba contre ta ko sala eloko te est-ce que ça soit kiti bato bazaki lokola opérateur économique na kati samboka la biso balinga peuple congolais te y compris ba Olive Lembe o bazaki ba konzi orgaman égal pardon ba boma orgaman ba communiste égal ba kenda kosoma belé pour na peuple congolais ba tchaka yango na ba to likolo a futa taxe à l'état te asomba yango kuna mbongo na biso mo peuple congolais aye nango awa matisi yango talo koleka gouvernement union sacrée ya ba guerrier ba combattant ba habité biso to ba warriors alors to ça ndeli pour na peuple congolais photo ça musala to kolandela ba prix ya bilei o etali peuple congolais bateka basomba yango ndeli bateka yango ndeli bazo combien basali ba investigation ba kuti ba mbongo oyo ba chaka kaya ba prix exacto à likolo ba bifo bo dimi ba prix na bino ote ba taxe eleke belé mokonza mboka apesi maloba bokende kuna bolongo la ba taxe wana likolo wana ba kitablo le peuple congolais alia ba vandi ba soli na gouvernement ba zuma ba kangisi masolo ba kem pandi ba obité soto kiti biloko chilombo peuple congolais ko linga ko le kate photo créer ba koka jam il faut que ba opérateur économique nyoso wana baza ba collaborateur ya Kanamba Hippolyte na Olive Lembe bango baza na poste avancement mboka Congo te n'importe ce qui ba na poste peuple congolais c'est plata mokete bango poste na bango esali peuple là il est là afinga Tshisekedi Kabila kutu bien Tshisekedi malam mokonza mboka yona azuli bango mesure bazo sangisa budget kala mingi te batinda gouvernement akende kosombe la peuple congolais bilei oyo ba ebisaki biso ba soso ba Thompson kala mingi te zoya ba o ba osala fier ba osala keto biloko ekende kitate bakangaka mutema kala mingi te ba olela opérateur économique bino bozawana pona kiketo pona jalousie bo obité boko appliquer loi ba cheli bino te da ba taxe balongoli ba fongoli mutema bino bokangi mutema na bino me kala mingi te bozo fimbu ya kekele ba dongolo misto ebi déjà bino kala mingi te fimbu ya kekele fachi wana zawana lobi kata 2023 élections le peuple congolais faut leki toka mela kitoko mais boye ba yango bo police biloko lokata ba dépôt bo kitero mais to somba yango te to somba biloko à l'état oyo koya na bino muta bloquer ce Kabila mais ce circuit Kabila za lokanda ta ba za ba misebele
il a fait 18 ans, il avait bien préparé sur tous les plans. Bah, mais si ça t'ose au monde, il y a Salibo, il y a Bibisi Boy, ah, aux autres, comme solo, ah, Transco. Ministre des Transports, tu s'est retrouvé à la résidence privée. Avec 161 bis Transco, oh, bah, diriger Transco, bah, c'est qui $1 million de dollars pour qu'il n'y ait pas de bon, qui n'a pas de Mickey. Même ministre qui est bah, Transco, on a bah, moteur et longwa, bah, pinet et longwa, bah, vitre et longwa, donc, bah, saccagé en degré zéro, qui n'a pas oh, bah, l'ingénieur peuple congolais. Nous sommes en nini, bon, Kobima, bah, qui est au salon, Moussala, mon takati parti naé, oh, l'ongoli, papa. Qui dongolo misu kindoki oza na kati ya mboka oyo soki ngai na yo peuple to telemité boye ba pasi pe mawa po Kabila azaki na ba carte sebele ba carte na nyonso Tshisekedi a déjoué habité to na plan sur plan économique à quel sur plan économique bo telemela ye bo kisabilo roté bon arosala le roté bo boy kisabilo ko peuple congolais sekaye yango tozomona mais kala mingi to yebisi bino yo zolanda ka Kanambi ozolanda Jeannette Kabila ozolanda Zoé ozolanda Olive Lembe mais to yebisi bino John Numbi azapi na minutes o Kalev azapi na minutes o ah black ezate mo ba pesa ki bino ndingisa bo kisabilo ko balongoli ba taxe bino bo chema pe kalikolo peuple akosomba biloko na bino te to kosomba biloko oyo koya pour na peuple congolais. OK, merci bo kosomba biloko oyo koya pour le peuple congolais. Mandat d'arrêt va rescapé va victime ya Kamuna Sabasengi dans ces pays Babaka Kabila Bocham na Ramazan Shadari. Commentaire non. Merci beaucoup mon amboka. Oh to yebisa rabino déjà biso IDP. Déjà biso IDPS to yebisa rabino Kabila kitamata azanyoka bakati mutu mukila makoningana. Awa siko mambi makambongo commission loko chatembe Kabila ba okanga ete ba osimba ete wana Kabila camarade ya fachi wana boa droit ya fachi batambo ane balaka ba melaka nae na kati ya mandat da meno batini ba osupo bango ba okende bakombo otanyana bazebele misato otanyana me baza liste mulai papa awa déjà ba ke chebe ba boma ete Kabila mtaboma ete zaki bango na bango mosi ya ndumba yenda salaki baje na kati ya mutuka awa to kotide makambo tu aba osambisa bino na ba preuve ya te ke to luka su ba preuve to sa su bote ba preuve ezali oya ba liwa ya bato bino boboma obo sakaja obo pia toza ba preuve oyo ezali kolo ya CPI le liboso message justice congolais oyo bino fallait bo kende ko répondre na ba acte na bino bo posaki ngonga ngo ebelemi peuple congolais to soutenir bande corona Kabila za microbe oyo za na kati ya mboka na biso ba Ramazan Shadari baza ba microbe tandis que bango baza na kati ya mboka oyo évolution kozala te pasi kozala bitumbe kozala souffrance kozala po bango baza ba dongolo miso kala mingi te bazokende tozaki na posa toyeba déjà mababulu baesika babomba baesika basala makambo mpo na mboka déjà totimbeli yango eza réalité na ntongo moko ekotana bokoyoka na RFI Kanambe Hippolyte azwi bekolobe kaka. OK, merci de comme na suka monsieur bolingaka tolo baté otozala kina Neymar zali moko ya ba communicateur toujours ya parti ya IDPS nazo luka bato ala muka na mindo nazo luka bato ala muka presse penge nani Niko Maengele numéro ezana bo benga boya awa droit de réponse nous eza garanti par Antiba eza créer sa démocratie eza ni plateau IDPS ba bazara disponible ba benga na benga bayaka so baza na actualité ba bengi journée na eza qui permettre na on l'émission d'ailleurs on boya ne mon pe na bino monique non bande comme bazo passer à côté de la plaque qui bo bengi Antibal venez tout ça là oya awa yo poser parole. Merci to comme na sous émission na biso na éviter ndeko oza na 2 minutes mituna banga batuna o ezanga ki be 1 minute mot de la fin no rapide 1 minute pour tout kabwana. Merci beaucoup na balandi na biso partout bozwi libaku ya kola na biso na ngonga oyo o mwana musala bino président Neymar molobeli ya peuple tozalaki wana pona kotalisa bino mami matali mboka
touti wapi tokomi wapi tozokende wapi mpona itando ikengo nga eza ya moke bozala bainformation akopesa biso contact na biso ezali plus 243 90 38 77 140 plus 243 90 38 77 140 peuple congolais tosanga lokola moto moko tozala osake tokomi na gora virage ya suka yo ozala na posa ya avancement mboka kongo ngonde yango yo tosanga lokola moto moko tobunda bitumba toboka munguna za libanda po tozala na sengo ya kozala na kati ya mboka na biso matondo mingi. Ok, merci tokomi na suka émission na biso émission bolingaka tolo baté pour tout ça décryptage ya actualité politique tapambola bino de to ba toujours lola les a ofuta sima to koloba zamba botoroze wapi bo s'abonner massivement à kati la base laisse pour à chaque moment en temps réel nyonso vous allez informer. Merci d'avoir pu nous répondre à l'invitation. C'était votre humble serviteur Moïse Maoka Antibal. Affaire à suivre. Ciao. Ministre des Transports, tu te retrouves à la résidence privée. Avec 161 bis Transco. Oh, va diriger Transco, va faire 1 million de dollars pour qu'il n'y ait pas de bon qui n'a pas de miki. Même pour ministre qui écoute ba Transco, on a ba moteur et longwa, ba pneu et longwa, ba vitre et longwa. Donc ba saccager en mode degré zéro. Qui n'a pas oh ba ligne peuple congolais. Nous sommes nini mbongo kobima bake osala na musala muna mtakati parti na ye o alongoli ye papa kidongolo misu kindokyo za na kati ya mboka oyo soki ngai na yo peuple to telemité boye ba participer mawa po Kabila azaki na ba carte sebele ba carte na nyonso Tshisekedi a déjoué habité to que na sur plan économique à quel sur plan économique bo telemela ye bo kisabilo roté bon arosa et l'autre thème bon qui c'est bien au peuple congolais c'est caé il y a un autre zomona mais quand la mingi to ebi sibino yo zolanda ka kanambe ozolanda Jeannette Kabila ozolanda Zoé ozolanda Olive Lembe mais to ebi sibino John Numbi azapi na minutes o Kalev azapi na minutes o ah black ezate mo ba pesa ki bino ndingisa boki sabiloko balongoli ba taxe bino bochema pe kalikolo peuple a kosomba biloko na bino te to kosomba biloko oyo koya pour na peuple congolais. OK, merci bokosomba biloko oyo koya pour le peuple congolais, mandat d'arrêt, rescapé, victime ya Kamuna Sabasengi dans ces pays, Babaka Kabila, Bocham, na Ramazan Chadal. Commentaire. Merci beaucoup mon amboka. Oh tu es Sarabino déjà biso ide pes tu es Sarabino Kabila kita amata azanyo kabakati mutu mukila makoningana. Awa siko mambi makambo ngo commission loko chatembe Kabila ba okanga ete ba osimba ete wana Kabila camarade ya fachi wana boa droit ya fachi batambo wana balaka ba melaka nae na kati ya mandat da meno batini ba oso po bango ba okende bakombo otanyela bazebele misato otanyela me baza liste mulai papa awa déjà ba ke chebe ba boma ete Kabila mtaboma ete zaki bango na bango mosi ndumba yenda salake baje na kati ya mutuka awa to kutida makambutu aba osambisa bino na ba preuve ya teke to luka su ba preuve to sa su bote ba preuve ezali oya ba liwa ya bato bino boboma obo sakaja obo pia toza ba preuve oyo ezali kolo ya CPI le liboso message justice congolais oyo bino fallait bo kende ko répondre na ba acte na bino bo posaki ngonga yango ebelemi peuple congolais to soutenir bande corona Kabila za microbe oyo za na kati ya mboka na biso ba Ramazan Chadar baza ba microbe tandis que bango baza na kati ya mboka oyo évolution kozala te pasi kozala bitumbe kozala souffrance kozala po bango baza ba dongolo miso kala mingi te bazokende tozaki na posa toyeba déjà mababulu baesika babomba baesika basala makambo mpona mboka déjà totimbeli yango eza réalité na ntongo moko ekotana bokoyoka na RFI Kanambe Hippolyte azwi bekolobe kaka. Ok, merci de comme nasuka émission bolingaka tolo baté otozala kina
Neymar vous allez moi ba communicateur toujours il y a parti à IDPS nazo luka bato la muka na mindo nazo luka bato la muka presse penge nani ni koma engele numéro ezana bo benga boya awa droit de réponse nous est garanti par Antiba ils a créé sa démocratie ils a ni plateau IDPS ba bazara disponible ba benga na benga ba yak so ba za actualité ba bengi journée na ils a qui permettre non c'est l'émission d'abé on boya ne mo pe na bino moni que non bande comme bazo passer à côté de la plaque qui sont bo bengi Antibal venez tout ça là oya awa yo pose parole. Merci to comme na souki émission na biso na habité ndeko ozana 2 minutes tourner bangaba tourna o ezanga ki be 1 minute mot de la fin no rapide 1 minute pour tout kabana. Merci beaucoup na balandi na biso partout bozuli baku ya kola na biso na ngonga oyo o mwana musala bino président Neymar molobeli ya peuple tozalaki wana pona kotalisa bino mami matali mboka to uti wapi to komi wapi to kende wapi pona ta itando ikengo ngaiza muke bozana ba information ko pesa biso contact na biso zali plus 243 90 38 77 140 plus 243 90 38 77 140. Peuple congolais to sanga lokola moto moko to zala osake to komi na gora virage ya suka yo zaka na posa ya avancement mboka kongo ngonde yangoyo to sanga lokola moto moko to bunda bitumba to boka munguna za libanda poto za na sengo ko na kati ya mboka na biso matondo mingi. OK, merci to comme na suka émission na biso émission bolinga tolo baté pour tout ça décryptage ya actualité politique. Tapambola bino de to ba toujours lola les au futa si matokoloba zamba botoroze wapi. Vous s'abonner massivement à carte la base laisse pour à chaque moment en temps réel nyonso vous allez informer. Merci d'avoir pu déconner pour l'invitation. C'était votre humble serviteur Moïse Moka Antibal. Affaire à suivre. Ciao.